Bonjour, bonjour, la voix du peuple et la voix de Dieu, Vox Populi, Vox Dei TV. Vraiment, beauté, na balandi nyonso, bazali kwa nangai, na mouma oyo sika fama la porche, nde kona bino, oye la bino masolo. Masolo te betaka, ezali masolo, ezali kodeke na kati ya mboka na Europe, na Amerique, partout, même na mboka Kinshasa, bande kwa benga rabiso, poto te ya, po makam oyo, ete ya rabiso, ete ya rape bino, balandi ya, masolo oyo. Bandeko lelo na ina lisolo ya ndeko na biso moko na kombo ya Kabibi. Vraiment la soeur Kabibi ndeko na biso atungisamaki mingi me elo nzambe na lola akambiye asungiye yango liso na ye eye po ete ya ngai ete ya pe bino totala lolenge nini mokili oyo tozali kokontini kosala na mabe ezalaka mingi tosanaka mabe na bato ya libanda me lelo mabe koma ti na kati ya bafamili na biso eyaka toujours ndeko na biso Kabibi azali ndeko ya botamaki na libota ya bana 4 mama na ye abotaki mibale mibale basi mibale azali mwana liboso me bazalaki kovanda na Equateur ndeko na biso azalaki na mboka na Mbandaka tangu azalaka mwana moke papa na ye omoni kaka papa na biso balingaka basi bele bele aboyaka mama ya Kabibi aye kobala mwasi mosusu mwasi wana bayini na Kinshasa baboti pe bana mama na biso oyo babalaki aboti pe mwana mwana ya mwasi na kombo ya Regine Kabibi epai ya mama na ye azalaki mwana liboso. Alors mama ya Kabibi lokwa azalaki pe na mbongo mingi te baka bwana mobali aya kobala mobali mosusu. Papa asengaka ete azwa mwana ya liboso ya mwasi abokola mwana ye. Papa azwaka Kabibi aye na ye na Kinshasa epai ya mwasi oyo pe bazalaka na ye na bana bakomi kokola. Me ndeko wana na kati ya libota wana azalaki komona mpasi mingi. Belle-mère na ye azalaki vraiment kozwa na considération te. Azoye Kabibi pene lokola mwana mosala makambo tu Kabibi asalaka ezalaka malamu te. Kabibi ezalaki penza konyokola na kati ya libota wana me azalika kwenda kosambela kosenga na nzambe na lola akamba ye po ete un jour azwa vie amona koma kosan sorti aede mama na ye watikala kuna na Mbandaka aede pe bandeko ya ye epa ya Kabibi vraiment bokabole ezalaki te ke oyo bana ya mama boye oyo bana ya papa te azalaki kosunga mpenza libota nyonso kozwa bango nyonso lokola bandeko oya ye bandeko Kabibi azalaki kotanga na lise Bosangani azalaki na 6e humanité akomaki presque na ali na ye ya suka bandeko Kabibi akendaka classe toujours na pasi bafutelaka ye transport te akendaka classe kaka na minyokoli bakofutela ye transport na ntongo kozonga na ezalaki kaka matata na matata alors ke papa ya Kabibi azalaka moto oyo asimbaka mbongo azalaka homme d'affaires oyo avoyagaka mingi akotaka pe mwasi na kati ya babusiness wana Mbanda ya mama ya Kabibi azalaki kozanga mbongo te me mbongo ya ye ezalaki apa sokipe na bano ya boteki na papa ya Kabibi. Kabibi azalaki mwana moko delese ndenge tolo abandone na kati ya libota na okolo ya Kabibi wana kolukaluka ndenge kaka kokendaka kelasi kozonga na makolo akutanaka na mobali moko ya libane na kombo ya Mohamed. Mohamed azalaka na ba supermarché na ye kuna na Kinshasa ya minene pe eyebanaka. Mohamed aye kolinga Kabibi tango alingi Kabibi ayebisi Kabibi nga nalingi yo oza mwasi kitoko nalingi na bala yo. Kabibi alobi prom eza te me nga nalobaki ete nayisa bakelasi na ngai ava na bala lokola nazali na ane na ngai ya suka naozwa diplome na ngai zalanga zwa diplome d'etat comme ça nazali prete ya koprezente mpo ya bapapa po soki nazwi diplome ezoka na komi majeur apres natanga ba université mimi na kati ya ndako na yo koderange nga te. Kabibi azwi lisolo wana mondele wana amemie ti na kati ya supermarché na ye apesi ye mbongo apesi ye biloko ya kolia alobi kamata meme na mama yebise ke ozwi moto moko azali mpo ya kosungaka yo. Kabibi azwi mbongo epai ya mondele wana apesi ye 100 dola apesi ye miliki apesi ye babiloko ya kolia mike mike ya bapetit déjeuner ake nango na ndako tango akomi na ndako asoli na mama na ye oyo azalaki belle mère na ye. Belle mère nalobi na ye Kabibi nalingi makambo te abwaki bamiliki wana azwi kutuna biye wana 100 dola apasoli alobi nalingi via kindumba na kati ya ndako te. Kabibi alobi mama eyali kindumba te ngai mobali asepeli na nga me nayebisi ke naza kotanga bakelasi zela bakelasi na ngai esila kome soki olingi kobala ngai obala ngai me mama wana motema eyindaki ye mingi lokola ye mwana ya mwasi azali kaka via loyenge. Régine alingaki kovanda na kati ya ndako te. Régine vinika mitelengo na mitelengano kelasi penza alinga kotanga te me mwana oyo azalaki mayele kati na libota wana atanga bakelasi ezalaki obeye Régine oyo banyokolaka mama wana ye kopuse mwana ya mwasi alobi na mwana ya mwasi sala tu olinga mobali ya Régine koma ya Kabibi plutôt koma Kabibi na ndako kaka ye mutu nanyokolaka azwaka babenediction bato bakabilaki bambongo yo vanda kaka vie ezanga ntina vie ezalikaka mitelengano na mitelengano bandeko na nga
Kabibe ko zo diplôme d'état na ye et ko mo kolo esengo ba permettre e abi manane ki ne a mwasi ba ke ne ko fete. Mohamed a zu Kabibi na régime ba ke ko fete ti ba la na kwa Mohamed na tongo tongo a ko zo ngisa bango. Nde kwa na régime tama moyinda ko ya mondele wana zaka na mbinza nda ko monene makamoto e fanda motema be kote liye. Ayebi si mama na ye abani kwe la bi mama. Kabibi, neye za kaka na chance na vi na ye. Kabibi aza maye na kelasi. Kabibi makabonso za kiture pa na ye. Mama soko mweni mobali ango ya Kabibi wana, ya mondele wana Mohamed. Aza na makoki nyonso. Mama na ebi si ye mwana vana ye. Yo kosala tu ko linga mondele wana. Na kosala tu ke mondele wana alinga yo, okobomele ye libala. Bandeko, nde kwa na mwasi asengi gane ya mwasi Kabibi, alobi Kabibi na biso, nga lo kwa le kino wa mwasi. Nga na maela ke la site loko mokote, na lingi yo senga na mondele o soka lingi na trabaya ka epana ye. Kabibi ya mwona kia roma bete, lo kwa la tango azu diplom d'eta, ami komita ki na premier kane na ye, ya rotan ya universite, asengi pe mondele, mondele aboyite, akoti pe Regine na kati ya ba imatasyon na ye akoma kosala. Nto ka Regine akenda mosala te, akenda ko sedur ne Mohamed. Regine akoma ko bimana Mohamed. Si ma ami kolo Mohamed ya ye ko boya Kabibi. Regine ya ebisi Mohamed, Kabibi ya veli mo boulou, azana mibali par si par la koutu Kabibi,